Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Nasalaki émission moko avant-hier, nasalelaki yango Caleb Tukebana. Na utilisaki video na ye oyo asalaki na ba Davina, ba Sarah Maskiala, ba Neige, oyo bandaki kobwaka ba jetons ndenge baoloba akenda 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 etu etu. Et puis nalobaki yango bien ke nalobaki video wana apubliaki yango, après asupprime yango. Alors nalobaki yango que président Caleb a mwana moke te. En faisant la vidéo, il avait une intention derrière la vidéo. Et peut-être on l'a reproché que la vidéo allait faire beaucoup de dégâts. Et puis ensuite, alongolaki yango. Ntango tolobaki ke voyage asila, bato ebele basepeli nango te, bato mosusu bawanganaki. Je me souviens même na vidéo wana, commentaire wana eza nango wana, bokozonga même na vidéo wana. Motu moko bazoyebisa ngai: yo Nela, yo zwa nanu soin ya santé na yo, oza lokola mwana SS et tout, et puis elongi kobuka. Hey! Moi qui fais des vidéos, je suis naturelle. Des fois, je mets même pas la poudre. Je suis tellement naturelle. Et une personne, kubuka, elle sera comme ça. Vous savez, confusion, hein? C'est pas la bonne adresse ici. Moi, je n'insulte pas les gens. Next time, don't do that again. Parce que, nakolongola wana ba commentaire nango koma apesu na chaîne te. Voilà. Donc, beaucoup de respect. Alors, topousse bango tellement à bout. La vidéo ya Sila oyo asalaki lobi, azalaki na ye na Paris, na Tour Eiffel, bakuku bayaki, basepeli, bayambi mam, c'était bien. Asalaki yango kuta émission lobi na butu. Moto moko balobi: e Nele, ozocommunique ngai esengo. Non, oui, moi je suis toujours joyeuse, je suis toujours joyeuse même quand rien n'est, moi je suis toujours joyeuse. Même quand je suis dans la douleur extrême, mon visage ne le montre jamais. Voilà pourquoi je dis toujours qu'il faut jamais montrer à tes adversaires que tu es sad or happy. Toi, sois toi. Yes, yo ozalaka yo kaka. Bayebelako te position. Yo ozalaka na position moko. Mais tellement que topousse bango à bout eloko wana, balali te. Nayebi te soki live wana ezalaki ya lobi na butu to ya lelo, mpona si nalobaki yango na bando ya na bavoice te. Mais na bavoice wana balobi boye: Sila asali voyage ya soni, asali voyage ya 50 ans, bakanisaki kokende na bafrais na ye moko, nzoka bafuteli ye frais, abimi lokola koli. Ntango namoni yango, nalobi: oh. Pourtant, hein, la personne clame toujours azalaka mayele. Moto alobaka toujours: nga aza mayele, nga aza mayele, na mayele na raisonnaka. Raisonnement oyo eza raisonnement moko donc yaki motema mabe, parce que moye mpe naloba te ke aza mayele te, eza te, parce que moto yango arefléchissa ere moko bien, omona mpenza olandi analobi te: non, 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 ça, elle a raison. Mais tellement tie motema mabe na kati, ebungisi mwa basens na ye ya réflexion. Nabi te, faut qu'on recadre ça calmement, lentement et sûrement pour la faire voir qu'elle n'était pas dans la bonne voie. Voilà, en voici la bonne voie. Donc next time, asala baerreur wana te, surtout na TV te, parce que de plus en plus azo se ridiculiser makasi. Mama Top ana âge nini? Mama Top a plus de 50 ans, si je ne me trompe pas. Les soki aza akoza na ba 53 ans, ba 54 ans, voire si c'est beaucoup, ça peut être 55 ans. Mama Top. Mais Mama Top, je crois, asalaki voyage moko na Mama Olive, ezalaki na Dubai. Je me souviens, voyage yango bakendaki na bayagabi. Na bayagabi, je crois na basila, na basila, na ba Priska Kanushipi, na ba Vincent Chuluizi, bakendaki. Mama Olive azwaki charge ya voyage wana na Dubai. Il faut voir ndenge Mama Top. Mama Top alobi ye banda botamana, nakenda bagenre ya bavoyage wana te ke bazwi ye en charge, kolia, billet, tout, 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 tout. Opige naokoma ya Gabi, n'en parlons pas. Tosobi baor, totamboli, toli, tovivre. Mutu nini nanga abimisaki bie na poche na ye mpona bandaka na bacomédien te? Belvi, Belvi Kandi, ye mpe akendaka États-Unis, malgré akataka voyage wana mpo, je crois, Diana nde akufaka po azonga, parce que Belvi, elle a un grand cœur. Barelation na bango bazalaki na bango na Diana esengaki vraiment te acontinue baséjour, mais sinon te, Bellevue mpe, mama Olive afutela ye voyage. Mais matanga Diana nde akokaki mpe koya te, mais peut-être aboyaki nde kaka bato baloba moni, aboyi nde kaka, tellement que Bellevue azalaka toujours dans les polémiques, aboyi nde kaka bato baloba sai nini, akati voyage, azongi. Mais voyage wana, moto afutaka yango ezalaki mpe kaka mama Olive. Wana toke kaka na bacomédien, sans compter nde bakendaka balubumbashi, mama Olive ozwa bango en charge, bake na bagoma nanga abimisaka ata 10 francs na poche na ye. Dernièrement, mama Olive akendaki Poto wana na Vincent, bafandi baplace ya luxe, moto abimisaki ata 10 francs na poche na ye aza te. Sikoyo boni boni kaka ya Sila ekoma, on dirait eza libaka la problème. Donc ye ko akoki jamais, moto akofutela billet te. Est ce que eza première fois mama Olive afutela Sila ya billet? Eza na première fois te. Natiki bacomédien mpo bolingi bobimisa lokola Sila aza pauvre. Poto ya 50 ans, poto ya 100 ans, ya 200 ans, ata kaka poto nde naza boye. Nga mpe mama Nela Chou, Nela Cœur, Nela Love, eh? Soki moto alingi afutela nga billet, nabeta tour, nakoboya te, naboya te. Et en plus, nazozela mpenza bafe moko boye mpona tia mpenza bien. Martin Bakoli oyo, 2 jours passé kaka eleki, asalaki vraiment buzz awa, parce que ye afandaka déjà na Angleterre, alingi abunda premier tour. Ntango alingaki abunda, abi gouvernement nde faut esupporter voyage wana, e pardon, kumba wana, bapesaki ye 100 000 $. Eleki 100 000 $, mais carrière eza ya ye. Soki titre wana bakopesa eza ya ye, balingi gouvernement mpo na nini? Mpo aobunda na drapeau ya mboka. Totie mpe mopanzi kuna, président Fatshi, mwasi na ye, bana na ye, soki balingi bavoyage, ye kutu aza kutu président, hein, ya République démocratique du Congo, hein. Première fois, je me souviens encore, première fois na ye ntango akomi président, première fois ntango asali voyage, ayaki ozongisa mbongo oyo etikalaki na kesa nini, na kesa leta. Est-ce Fatshi azangi mbongo ya voyage na poche na ye moko? Toutes les fois oyo Fatshi avoyageaka, ezalaka na poche na ye te, na poche ya leta, na trésor public. Dernièrement awa ezalaki objet ya débat, baministre, basénateur baza na bacompte bancaire oyo eza alimenté na mbongo ya bacontribuable. Batielaka bango bacarte wana ke soki bavoyage, bakodepense mbongo na bacarte wana. Nayebi te soki boyokaki yango, ezalaki na bapoche na bango. Est-ce bazangi mbongo ya voyage na bapoche na bango? Te. Donc, en conclusion, c'est normal. Sila, tomonaki mama Bomengo, mama Balipati, ye moto auta Poto, mikolo alekaki na RTNC, alobi gouvernement congolais eutiliser biso, tobimi na eloko te na mosala oyo tosali, tobimi na eloko te parce que gouvernement na biso ayebi valeur na biso te. Awa mama Olive acomprendre ke bacomédien baza bavaleur ya mboka na biso. Afutelaka Sila, Babelvi na bacomédien nyonso oyo atambolaka na bango, afutelaka bango bavoyage wana. Elobamaka te kaka to ntango ya Sila nde faut ebima. Combien est-ce que motema mabe ekomisaka motu aréfléchir susu te? Parce que na voie normale, moto abimisa ye makambo wana aréfléchissaka bien, mais tellement atieki motema mabe liboso, abungi na réflexion, alobi nonsense. Oke moto oyo aza na vrai cerveau konga na comprendre ye ke oyo eza kaka motema mabe, mpo aoki yango kaka nde pasi ozomona. Nazongi mwa moke nsima, nangi nalobela likambo ya trophée ya Bellevie. Bellevie azwi trophée, je crois eza trophée na ye ya 200K. Eza te ke trophée ya meilleure chaîne YouTube, non. Des fois, ce que moi je déteste chez nous les Africains, c'est qu'on ne s'informe pas avant de venir parler. C'est pas que c'est la meilleure chaîne YouTube, non. C'est parce que normalement, kutu trophée wana bapesa yango 100 000, 200 000, soit kokisi 300 000, soit kokisi 1 million, soit kokisi 2 millions. À chaque fois que ozokokisa bachiffre rond, je crois à partir à 100 000 bapesaka trophée wana. La preuve en est que je pense nani oyo azwango mpe, nani oyo komboli kutu, nani, Kapache, je crois azwaka ngo ntango akokisaki 100 000 abonnés. Ya nayebi te soki peut-être misusu mpe ya mosusu batindaka, ekomaka te à cause ya baadresse, parce que baadresse ya Congo eza très compliqué. Ngai nayebi bato ebele, bapile na bango bakoki korécupérer yango te à cause ya baadresse ya Congo, ezaka en désordre. Mais nga mpe, par la grâce de Dieu, so nakokisi 100 000 abonnés, bokomona ngai na koya na trophée na nga. Tokozela mpe 100 000 abonnés ya Mamu, tokozela 100 000 abonnés ya Mamu, omonaki bakopesa ye trophée wana mpona 100 000 abonnés na ye. Bapesa yango so moto akokisi 100 000 abonnés, 200 000, 300, 400, 500, bapesaka ti okokisa 1 million, okozala nango autant. Eza teke sikoyo, le comble, c'est que bato ya famille libota baza makasi na marketing te, batiaka vraiment makelele te, mais baza na bachaîne ebele. Nayebi te so bachaîne ebele batravaillaka mpona baintérêt na bango. Moi, totravaillaka toujours mpona baintérêt commun, intérêt na yo moko en tant que chaîne, parce que ça doit fonctionner, tu dois avoir le sujet de la personne que tu choisis de ton plein gré, e basi mpona mpe kotombola mpe mutu no oyo mpo olingaka mpo mpe atombwama. Malgré eza na bato mosusu baza bahypocrite, baza bahypocrite. Omona bango na bachaîne na bango, baopesa tendance ya kozala bato ya famille libota, bazocommenter mpe bisika mosusu ke baza bato ya famille libota, mais bazoboya kobimisa yango bato ya batiède oyo Yesu asanzaka. Moi, Nela Chou, Nela NG officielle, j'avais donné ma vraie position parce que j'étais toujours. Cela ne veut pas dire que j'aime pas Bellevie. J'aime Bellevie. Je l'aime. J'avais vraiment pris ma position quand il y a eu problème où il y a makambo ya Gomez, nde nazwaki position. Baza kose plaindre que personne n'a appelé Bellevie pour la féliciter, ke baféliciter ye ndenge azwi nini wana. Bango na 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 bango nde bazalaka wana, babengaka toza bato ya famille libota. Pourquoi pas? Namoni, je pense namoni kaka Davina nde atia yango, ebongo Dacosta, ebongo toutes ces personnes là qui sont autour de Bellevue. Vous allez seulement engueuler de personnes qui ont déjà donné leur position d'être, par exemple, basoutenir Sila. Mais ya bino moko, la charité bien ordonnée commence par soi-même. Soki kutu bato bazalaka na Bellevue pembeni, bakoki ata kosalela publicité ya eloko na azwi te. Ebongo bozos'attendre nango ke internet ezika mpo na trophée? Non, eosalema te. Boluka nde bato oyo baza makasi na internet, bon, bachroniqueur te, mais bafan, parce que je me demande s'il a pe kami ta okokisa 200 000 abonnés. On verra maintenant eloko nini opesa na trophée wana ntango osila ozwa yango, parce que bavoyage, bato bakenda bavoyage, hein, mais asila yango wana etiki bilembo, tout le monde en parle na TikTok. Kuna natikaki live, hein? Natikaki live. Donc enfin bref, apesi bandela shu mbote te, nakopesa bino mbote na suka. Donc c'est normal bafutela Sila voyage, pas le billet, voyage, parce que il y avait de l'argent, hein? Kotambola pays par pays, babengango nini, ville par ville, voilà, parce que azalaki deya na États-Unis, akende ville par ville, atamboli ville baville ebele, akomi Washington. En tout cas, Sila atamboli na baville ebele, atamboli, atamboli, kofutafuta babillet wana, baplace ya kolala, tututututu, kokita su na Europe, nazoyoka azokende soki Chypre. Non, eza mbongo, c'est que maman Olive a dépensé, hein? C'est qu'elle a vraiment dépensé. Naoki mutu wana alobi chaîne ekangami Sila mpo akei. Ah! Nayebisa bino eloko moko. Naza na ndeko na nga moko azalaka na Canada, napesi ye mbote, Grâce. Azalaki na zemi, autaki kokóma à peine Canada sika, efalaki azwa quand même rendez-vous na médecin. Abengi, balobi na ye arappeler dans un mois mpo bureau eza ya kokangama, médecin akendaki congé. Na Canada sikoyo, SB eza ya Sila. Soki avoyage, alobeli mpe bana na ye, mutu na mutu azwa mwa repos, il y a pas de travail, allez, allez, allez vous reposer, moi également je vais prendre mes vacances. Oh. C'est comme si nous les Africains, on n'a pas cette habitude là de prendre des vacances, hein. Moi, ça fait 4 mois, hein, la NG officielle ne fonctionnait pas comme ça fonctionne aujourd'hui, hein. Oui, je faisais des vidéos après 5 jours, mais que j'étais tellement en colère parce qu'il y a des histoires qui s'étaient passées sur ma chaîne et tout. Mais ça m'avait permis en tout cas d'avoir le temps pour moi et de m'occuper de ma deuxième chaîne. C'est normal. Quand une personne est en vacances, tomona yango mpe ministre akende na basociété nyonso, travailleur nyonso azwaka vacances de l'année, vacances annuelles. Akokende 3 semaines, akokende un mois, et pendant un mois na bakoluka quand même mwa intérimaire to mpe bureau ne mpe otikala nango mpe vide ti mokolo ozonga. Eza normal, eza normal ke moto akende vacances. Chaîne eza ya Sila, balobaki chaîne ezala ya Sila te. Nga mpe sikoyo nazozala na baconfusion kaka bino kaka o chaîne yango ezala ya Sila te, ya papa moko boye. Mais soki eza ya papa moko boye, ndenge yamoni ke Sila azotia babiloko te, akende koluka moto mosusu apesi comme ça tia yango. Sikoyo lelo bozongi susu ke chaîne yango eza susu kaka ya Sila. Boza kochanger, boza kochanger makasi. Sila, SB eza ndako na ye. Soki abimi, akokanga yango na cadenas, kwekete kwekete kwenk, akei. Soki azongi, bana mpe babanda mpe kopema. Nde yango tomoni bamishu, balinda, baza mikolo oyo baboyi na bango kopema. Baya mikolo epa Kevin Sydney, baya mikolo epa Jérémi Shabani, baza wana bazocontinuer bango mosala na bango en attendant mama azonga. Eza normal, c'est normal. Donc eza ata na insulte moko wana te. Soki okanisi ke olobaki eloko moko ya grave te, ngai naza koapprendre ke olobaki makambo nyonso olobaki wana. Partie ya liboso eza kaka kimotema mabe. Partie ya chaîne asi eza kaka ke oyebi nde te ke moto akendaka mpe vacances, un médecin, surtout soki oza na own business na yo, tu peux dire que non, moi, chaque lundi je travaille pas, chaque lundi na bando kanga, eza normal. C'est ça même qu'on appelle le boss, le PDG, parce que tu as le droit de te décider sur ce qui t'appartient. No one will come tell you you do wrong. No, it's my business, my own one. Yes, eza ya yo ke nakangi yango, na ofungola yango lobi, eza normal. Eloko ya grave eza wana te. Donc Sila, mama Olive afuteli billet autant ke ndenge afutelaka bacomédien mosusu, parce que aza patrimoine ya mboka na biso, aza star ya mboka na biso. Eza normal ke mbongo mama Olive aza na wana. Bango ntango bayaki na bokonzi na Kongo, bayaki mpe na mbongo te, bayaki na mbongo te, bazwi yango kaka na Kongo. Donc soki afuteli yango Sila, eza normal, parce que badiplomate ba bakenda na Fra Congo, baministre, ba basénateur bakendaka na frais ya Congo. Tous badiplomate nyonso wana bakenda na bafrais ya Congo. Par exemple, babengaki nani, ambassadeur, soki azofanda par exemple awa na Afrique du Sud, akofuta ndako te, akofuta eloko te, ezala carburant na ye, moto akofuta yango eza mboka na ye, parce que bango nde batindi na mboka mosusu. Donc eza normal Sila azala pris en charge total na mama Olive kaka na 50 ans na ye wana, parce que 50 ans eza lisumu te, 50 ans eza ngolu, parce que Sarah Kanku akufi na 24 ans. Mobali na ye alingaki akóma ata Canada, amona ye lisusu, bazwa lisusu babon temps, ata ka 10 ans, akokosa ata 34 ans oyo mazwi yango te. Sila na 50 ans na ye, mpo ani balobaka ke tant qu'il y a la vie, il y a de l'espoir. C'est-à-dire kata na bokoko ya vie na nga, afuti nyongo misu, asali suka mabe ndenge afuti nyongo misu na ye, ake États-Unis, Europe et tout, afuti nyongo misu. Au moins elle a vu quand même, avec ses 50 ans là, elle a vu quand même à quoi ressemblent les USA. Elle a vu ça de ses propres yeux. Elle a le temps de, ah, nana ofutela nga kona mpo ozwa nga en charge, nga mpe nakende. Azwi ngolu mpo ndenge nga naza boso, nabengisa mama ya biso awa, nakolinga futa billet te, je vais prendre tout en charge, tout en charge. Donc eza normal, eza question ya kozala riche te, pauvre mpe te, ezaki eza normal. Ezala ata bamusicien, ndenge bavoyageaka, basengaka bafrais d'émission na bango, gouvernement mpe ekatelaka bango mwa ndambu, à moins ke oboya na yo kaka. Ezala ata bajoueur, nde bakendaka kobeta bale, kutu bango bazalaka à part nanu mbongo baprometteur batiela bango na bamituka likolo. Entre temps, ndenge akoti na avion, ndenge akei, afuti te, nyonso gouvernement moto akozwa ngo en charge. Donc eza normal. Mama olobaki na ye eloko moko te ya grave wana nde oyo impressionné bato te. Au contraire, tu t'es fait toi-même ridiculiser, parce que tu pensais que tu disais bien, mais tu t'es ridiculisé en fait pour rien. Des fois, il faut demander. Et non seulement tu t'es ridiculisé toi-même, de personnes qui ont eu à partir ou à faire un voyage par le canal de Maman Olive sont également humiliées, parce que ces personnes-là, on les appelle boss. Pourquoi le boss, comme elles se disent telles, n'arrive pas à se les payer eux-mêmes de billets pour Dubaï, pour toutes ces places-là? Donc, c'est normal. Eloko obakisa eza te, eloko olongola eza te, débat eza clos. 50 ans eza ngolu, 50 ans eza grâce, 50 ans. Nga na 50 ans boye, mapasa na nga boza ba jeune fille, mais eza grâce, eza grâce makasi. Mwana koko ya Nelson Mandela bakundaki elobi, akufai na 43 ans, koko na ye. Donc 50 ans eza ebele makasi. Tozosouhaiter kuta koma ata na ba 70, ba 80 ans. Eza ebele makasi, eza normal. Olobi non, donc eloko mo oyo ekoimpressionne yango bato te, c'est normal. Et je pense que tosuki awa. Coucou à tous les Nela Chou, les Nela Cœur, les Nela Love et bienvenue à tous mes nouveaux abonnés, c'est-à-dire que tu es nouveau sur ma chaîne, n'hésite pas de t'abonner, clique la cloche de notification, aimez la vidéo, commentez et surtout partagez la vidéo. On se retrouve prochainement dans une nouvelle vidéo. Que Dieu vous bénisse. Bisous, bisous. Bye! Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.